Coucou, bonjour, balandi ya chaîne nanga. Lelo to lisusu na elibino lisusu poulet, mais avant to banda nazo senga na bino balandi nanga, ba makopine nanga, baninga nanga, ba papa pe makusa. Bon, lelo na senga kaka bo banda na liboso na ko s'abonner. Bo s'abonner, bo aimer, bo commenter et puis après na suka na bo sa nini bo partager émission na biso ya le sala rouge omoni kolamba échange kaka donc le mbana sa ki soso ya kokalinga mais le na mi soso na sala ngona ba légumes na kat c'est-à-dire na sala soso na fourchette na sala soso na carotte na sala soso na poivron ya rouge ya vert et puis dans un oignon na tomate mbuma na pe na céleri ail et puis na ndembi nanga comme toujours ba légumes nanga na tchaka na bloko na nga kolamba ya bino bon yango esko to bandi nazo bongisa soso na tchango na soso fo etoka na liboso ya soso eza ya makasi il faut etoka sima soso ko toka na ko kalinga ngo sima ko kalinga nde na ko tia ba légumes na kati après boko mona nene na ko sa soso nanga na kokata ngo soso oyo eza munene mbaya afirme soso na kata soso na kata kaka na kati likolo na kati partie oyo et puis na lorsque soso eza tama munene nazo kabola ngo na kokata awa tout d'abord bon soso yango na kati yango mpona ko nettoyer yango nasukola yango bien na mai nazosukola soso nanga soki ozo nettoyer sikoyo nettoyer te parce que soso ezalaka na bazei donc fo olongola tous les saleté wana na kati ya soso bapoile mpe ezalaka fo otala bien kata soso soki poil eza te parce que so moto azolia soso akutani na poil ba apeti ekatani nga baka toujours ntango ozolamba fo ozala éveillé otala bien meni sikoyo libolongoli oyo basalite oyo nyonso te yana importance te eza na kati ya soso tokomi na ntango ya koassaisonner soso na biso nazotia ndenge na niki yango na matungulu nanga na kati ndembi céleri bitungulu nde na niki boye nde ozomona esali vert et puis nakotia ai nanga natie demi-cuillère ya cuillère ya ai na pasi na niki mpe na muscade naposani kobala bino na niki mpe muscade na kati awa sali na tie boye eza mpona voilà omoi nde nayebi sabunda na tie poivre blanc po muscade na niki yango mpe na kati nayesa binoka toujours so osali baassaisonner boye fo kotourne yango otika yango evanda mwa moke pendant même 10 minutes 15 minutes evandi na luka nde na assaisonner boye bon sage nasalaka mpona so oza pressé te mais so oza na opressé okoki kaka osali otie épice na mpe boye otie mpe na moto e odérange eloko moko te menga komi na nanga na esika okende te nde yango wana na assaisonnaka boye epuis natiki evandi ndambu après nde nsima na ye kotia yango na moto merci toza kotia yango sikoyo na kati ya
ya plaque na biso evanda nango maintenant na kotia na moto te natika kaka evanda ya soki totie soso na biso na moto bomoni natiango natikaka yango evanda pendant 10 minutes ntango natiaki yango baépice na ngai na kati soki natie moto na ngai na 2 poke nalinga bilo nange toka mbangu te so etoki mbangu supu ekota na mpuwa te nde yango wana sikoyo natia yango boye etoka malembe ti ekobela parceke yango mo ebimisaka mai nango ebimisa mai yango natie mai te epuis botalaka ti na suka po tomonaki te mama tomonaki ndenge osalaki oyo eloko oyo te parceke otalaki ti na suka te yango wana fo bozelaka ti na suka bomoni ndenge soso na biso ezotoka nde esaka bino koyoka no motema mpasi akotia soso mai te parceke ebota mai nango moko nde omoni soki ezotoka tozala soka mai oyo ekiti ekauki soso yango mpe ezalaki nango gentil eza na mafuta ebele donc bomona zali tokokalinga yango asko toange kaka soso na biso ezokalingama awa soki totie matungulu mo nde natie matungulu na kati nsima kotia matungulu ndenge natie boye nazotia tomate na ngai ya mbuma nanikaki yango ake nazalaki natianga kosala tomate pele na ngai nasalaka lelo te yango wana natie tomate ya mbuma nao naniki tomate ya mbuma yango omoi nazotia sikoyo na kati ya mafuta na nga nsima nango soki tomate ya mbuma oyo nazotia ese ebeli nakotia soki ebeli nakotia nakoajoute tomate ya boite soki nazotia na poivron na nga natia bapoivron na bomoni natia bapoivron na nga siko na kati nsima kotia bapoivron na nga nazotia carotte moni après natie courgette na nga après natie ai na nga mande nazobarola yango po nsima kotia boye nazotia mpe poulet na nga na kati bobosana te bokende bosala ntina suka bokomona surprise ezozela bino poulet nange ezalaki na huile ebele na kati nde yango wana nasali sauce ake kobwakaka te otokisi soso esali huile ebele na kati okangi soso na yo bien apres ozwi baépice na yo osali kaka na sauce ya na mafuta ya soso wana
ça va épice oyo tokisaki nango soso okende quelque part te surtout esanga na kati donc nazomoni na tiango na otourne yango boye po tomate ekota bien na kati ya soso na biso après nde nakoajoute mai wana naota poivre blanc na ngai sel na nga bakomoni siko ndenge soso na biso ekoki natie carotte natie courgette na nga natie na ba poivron vert na nga na ya rouge na mapungu na nde omende nasalaki sauce na nga siko natikaki boye toka mwa mokie après natia mai mpona ninga so osali soso boye olingi oyokango bien mosu na nga na supu ekota ti na kati ya mpuwa alors kotia na so osali sauce kotia na mai mbala moko te otiki soso etourne nanu bien ekoti bepice nango na kati na tomate wana oyo osalaki sauce après nsima nango nde okoajoute mafunini mai na yo sikoyo nakomi na étape nazoajoute mai nanga toujours natiaka toujours ndenge kantita biloko nanga nalambaka natiaka toujours 2 verres à mai donc 2 verres à mai yango omoni verre oyo esali neti 2 verres à mai natie mibale verre à mesure oyo yango sikoyo natie mai nanga na kati ya nzongo nanga omoni sikoyo biloko na biso ezotoka ndenge esali boye donc topesi yango kaka 20 à 25 minutes après tolongoli yango na moto merci mingi bolongwa te bozela ntina suka mpo fe bokomante mpo ntango bomona ya rebeli bokomante bosabone nanu liboso alingaka bosabone nanu liboso bomoni nde ezala alingaka bosabone mposo bozeli bokati boye bomona suka te bon ndenge kaka nayebisaka bino ke bozelaka ntina suka mpo basukuze ezalaka mpo omona ndenge biloko efandi na sani bomoni na loso na biso natia nango na loso na poulet na biso na balegume na ngai natiaki fourgette natie carotte natie poivron ya vert natie ya rouge epuis natie oignon na céleri na ndembi bomoni ndenge evandi kitoko na kati ya sani donc lokosenga kaka toujours nde nabaki na ebandeli bobosonaka te ya kopartageaka mpe mpo baninga mosusu mpe bayeba oyo bamonaki te soki opartagele ye mpe amatali mpe amoni epuis peut-être akoki mpo kosabone akoki mpo kokommente akoki mpo koloba quelque chose na suka wana nde yango wana napesi bino merci mingi ndenge bolandaki ngai tokomi na suka mpo na journal lelo mpo na recette na biso ya poulet donc ya soso bosuki lelo awa napesi bino vraiment mbote ebele napesi bino bamerci ebele baoyo osi basi basabone na baoyo bakommente en tout cas napesi bino babai bai na nga